Mpo ngai akenda ndako ya Kirikou na lela obe avanda wapi? Ebiki ova avanda na wenza baluba soki okosi pale ata ba ata kiti ya plastique eza te. Avant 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 na tapis. Yo vanda wapi? Nga nga bana bandal nga futaka 3 chambres salon salle de bain naluka ku mwana mosala mais tisco ba mwana te. Est-ce que tokokanga caméra te tokende yango kaka botie na palais? Oui, so akangi siko tokende 3 chambres salon salle de bain. Te tokende kaka. Normalement so oui tokende. Merci beaucoup. Mais eza mosika opasa te bakolo. Papa. Mais eza mosika opasa te. Nalobi boye. Omo ntango osala émission na ngai faut se préparer na makambo tout. Te normalement nga nalobi na yo boye. Normalement. Omo soko plaisir émission oyo. Ozo s'organiser à l'aise. Naza très à l'aise. Kiri wana trop ça ata no bien te. Avant no place ya mabe. Comprendre? Ferre Gola azalaka patron na ye mpe tilo azalaka patron na ye mpo Ferre akaba kofuta ye ti lelo. Malgré tout place aza Ferre kofuta ye kaka. Mose eloko te. Pano awa. Non non non, pa na ngai tokomi tokoma. Te pa pa na ngai te tokoma tokoma. Te opa na ngai te, opa na ngai te. Merci beaucoup. Alors na bato oyo parler parler yango oyo. Parler yango oyo mais moto atie claque angi parcelle. Parler yango oyo mais bakangi moto atikili eclair akangi parler wa il faut combo combo zwa ntina likolo eza ba appartement mais nga soza na 3 chambre esango na kati. So témoin na nga maître Kenzo azalaki yango expliquer bino oyo eza flat ya mama Monique na nganda lona mais nga avanda na kati nafutelaka, c'est trop cher hein? C'est trop cher. Yo ndako na yo nango akangi kalela. Mais mutu te dans sa citadelle a déplacé bien faut so prière, faut longa mosala lobi comment nga kolo ndeko na sikilo clé mokangi noke a respecter nga te, n'importe quoi. Komona vie Sankara, komona yango ya lelo lobi te. Oh, nabi Sankara mpa na ngai aza eloko te. Sankara omoni Sankara so okute noyebi se gel moko na bande esiki na deba yo na makasi. Kasi kindoki te. Kindo bo aya nani Sankara asangana eloko te. Yo ozani? Nga me ndako na ngai walaki. Ozoboya tokota pourquoi? Boso okoti okufi na chien moko na kati omoni mbwa na obima te. Votre chien, tu es méchante, le chien, tu es méchante, ocomprendre? Po ndeti ngai na boye nga so moto afingi Ferre degré kofingamela na biso ozwa mpo nga afingaka nga so moto afingi Ferre na ofinga yo ata nayebi yo na odémarre mpo nga alia mbongo Ferre blague te. Mama na ngai ye, promotion bonne année ekan 2017 ayuna na box Orao Telecom avec wifi, boko recevoir plus de 200 chaînes na batelevizio na bino. Mibali mama bobosana te, toza na bachaîne lokola Kimbangu TV 1 et 2, toza na Silowe ya pasteur Moïse Mbiye, toza na chaîne lokola La Foi TV de vie, Chemin de l'Éternel, Espoir TV, basérie novelas mpo na bamama, eloko esika te, jeunesse mpo na éducation ya bana. Biso bato tolela sport, bachaîne ebele eza ya sport et surtout ya liga mpo na biso bato tolula bamatch. Mpo na biso ba Brazzaville oyo tofandaka na Brazzavillois, Télé Congo, DLTV, MC ya Pointe Noire, bongonga Ville de TV ya Pose, Ville de TV ya Fogo, Ville de TV ya Wano, Ville de TV ya Wangila. Promotion bonne année ekan 2017 ayuna Orao Telecom avec wifi, leader ya babox. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo Glodi Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela Tracy Mbelenga pro. Tout ce qui est en branche maintenant à travers le monde, vous qui avez choisi Tonton de la presse, Juvénal Kibala, garçon bizarre aux événements brisques, dangereux et suspects, laissez-moi de vous dire un grand merci. Nous débutons cette émission pour dire que rendez-vous avec Ferre Gola, c'est tout à l'heure de... Hein, donc... une, deux, trois, il y aura trop de victimes. Peut-être bato ebele, bon, quand moi Juvénal parle de Ferre Gola aujourd'hui, et puis voilà, donc c'est la vie. Vous êtes à Kinshasa, à Brazzaville, à Paris, à Londres, laissez-moi de vous dire un grand merci. Nous allons débuter cette actualité avec Ferre Gola, vous le savez très bien que non, par rapport à la prestation, il y a les quatre à Ferre Gola, à reporter qui concerne par rapport, il y a obsèque, il y a papa Tshisekedi wa Mulumba, mais rendez-vous avec Jésus des Nuances, donc bana Russie, bana Europe, hein, kala mingi te, bon, au Jésus des Nuances, na kati ya Russie. Alors aujourd'hui, je vous reçois, donc la bouche autorisée. Quand je dis la bouche autorisée de Ferre Gola, hein, ba Sankara pe bakoma koma mwa ebele, s'il faut peut-être le dire. Adeba Adebayor, qui est Adebayor? Boyeba Adebayor à travers cette émission avec Juvenal Kibala. Ça va? Ouais, ça va très bien. Velanga Juvenal talaka Adebayor ye nzamba bandali. Nakobima lokola tongo bonzenga lokola sanza na kongenga lokola moi. Bokasi lokola lipinga ya basoda bake etumba. Talaka mokonzi anga le padre Ferre Gola, Jésus de Nias, Nika Boronika. Moto akabelanga 1500 dollars na 23h45 abi kolia te mesombaka savon. En tout cas rumela te mezala. Le padre moni ngai petit no Adebayor nzamba bana alinga ko makasi na koleka mama aboti yo. Taka soki otambola nzela ya miliki ekwea me baolokota baosala DG na tongo moto kino pamba eza kwama ya koko. En tout cas zala. Ah, le padre oyebi. Sankara gagna vie na maloba yango bino nyonso ekole ya Sankara. Te nga na ekole ya Sankara te. Sankara likuta so otuneli sola Adebayor wana bana biso non pesi wana Adebayor aza soda. En point Sankara pa na nga Sankara eloko te makasi. Po nga alia pa Sankara te. Ça paie en français, en tout bien, ça paie en français, quitter dans le mois. Au long, la persévérance, on a persévéré. Alors, parce qu'il a vous servi qu'on vous le mérite, donner ça, compter à travailler sans chercher les repos. Aucune autre récompense. Yona lisese na oloba, omoni minu etalo lemu na kati ya prison, mais tikela yango mpe ta liberté. Nde tozosuba boto na liberté. Nde okangi monoko boye soki na prison. Sankara mpa na ngai eloko te, mpo ngai alia alaka Sankara te. Mpo ngai alia mbongo le padre Ferre Gola Jésus de Nuance. Wana moto abokola nga. Oza engagé par Ferre Gola. Normalement, ngai aza nyonso, ça paie en français transparent. Ngai aza tout. Comprendre? Mpe nayoki obi na obi na na remarquer eloko moko boye. Namona bato ebele baotambola ba ketch. Ngai na opaye ketch, ngai mpo nasomba mamo sandale. Soki na minute oza nini? Nga Na minute otambola nini? Soki natambola nini? Naotambola na train. Mais natiki na garage mpo ezwaki mwa panne mais après émission nayoki retire yango. Tosala maboke te, tosala émission bato baolanda biso bayebi ke na yambi la bouche autorisée de Ferre Gola. Siko bato baolanda biso yebi nga nasalaka théâtre na pe sous porte parole ok ça fait na nyonso na polyvalent. Siko awa eza comédien te moto ayambi yo, c'est tonton de la presse. Nayebi ma ma ah nga de bayo nzamba bandale ya mobali kita bona sentiment garçon VIP. Te maman bina nga na yango c'est bon mais toza toza na temps yo yebi. Merci beaucoup. Alors, Adebayo, par rapport d'abord au programme, il y a Ferre Gola. Pesa bato ba programme ba otu balingaka Jésus de Nuance. Ouais, merci. Bato tout balingaka le padre Ferre Gola Jésus de Nuance. Répétition to répétera chaque mardi na chaque vendredi. Ndeti après mission na qu'est-ce que répétition. Et ça répétition en coulisses. Le répétition après vendredi sous répétition mais le 14 on a conseillé moto beta ma campagne. Pour Ferre Gola lingaka ba fay na ye ba ya ba se retrouver pour Ferre Gola za muta bonne musique. Mikolo abenge seul contre tous pona Congo mutu aleki Ferre kaka moko. Na ba mise tout ya Congo mutu aleki kaka Ferre moko nga mo na oye mo Ferre ayebi. Pona Congo mutu aleki Ferre te kaka apa moko mutu aleki Ferre. Nani? Michael Jackson. Te Michael Jackson aza na Congo te. Nga siko selon ngai Michael Jackson. Te olobi boye omoni sikoyo eh omoni ntango ozoloba liboso ya caméra s'il vous plaît zela zela non zela non zela pena calme. Hein? Moto ngo oloba liboso ya caméra yeba makambo nini oloba. Olobi boye olobi ke Ferre Gola eh moto aleki na Congo ate kaka par musicien moko na Congo eh oyo aleki na Congo. Selon ngai sikoyo atina ngai Michael Jackson. Ko Michael Jackson azalaka na Congo te. Tina Congo ayebani. Ah musika mais tina Congo ayebani. Wana sikoyo ngai ça perd na français expresso labial. Euti na monoko na nga. Apa yo otuna nga ba question nga monoko répondre parce que oseke nga nde nalobi. Mais ça c'est les mensonges non? Eloni yango emotivaki yo de plus oya ko intégrer na groupe ya Ferre Gola mpona kolobela ba makambo ya Ferre. Ngai na fan na Ferre Gola makila te ya mikuwa depuis na Wenge. Nga pena nga pena nalingaka Ferre makasi na dege so aka mwa mwasi mosusu na sentai. Pour dege nalingaka le padre na biso je ne sais parce que je peux pas de mots. Nalingaki sourire moi chérie. Vraiment nalingaka le padre makasi akoboma nga en tout cas le padre le padre opesi no de bayo nzamba banda liye yo naka na banda lutaka Congo eza nango paradis mais banda c'est paradis na obunda kaka. Yo nde moto obongisa vie na nga le padre pe nayebi eza bongo. Nga aza soda blague te. Awa, awa ozoloba boye ke ye moto akobongisa vie na yo lobi lobi so vie yango mpe ekomi mwa mwa noble boye bato mpe bayebi Adeba akomi su kofingama konangi na ba héritier ya bato Ferre akomi su kofingama lokola tozomona bandeko na yo mosusu mpe bazalaki na kati kaka ya groupe balongwe bake bisika na bisika bakomi kofinga lisusu boyaka kaka boye. Bamapasa babotamaka jour moko bakufa jour moko te. Bamapasa babotamaka jour moko bakufa jour moko te seke toa ndenge moko te. O comprendre? Sikoyo oyebi ke moto alikelele mpe ekotala mungwa te. Pese pe ata simikisa bolingo jamais bala soso. O comprendre? Pese ata simikisa bolingo jamais bala soso poso apusa na duda ye kaka. Po bato bazali pa Ferre balongwe bango bazanga te. Sikoyo oyo eza nga Adebayor. Na maternité mwasi ya vierge mpe azalaka te. Lelo oyo na émission oyo tosala. S'il faut peut-être ya koloba. Kinshasa tobinaka par rapport ya mouvement ya vapeur ya mopepe. Bobimisi single na bino awa danse ya baboss. Nga na tozalaka na Kinshasa, ndenge mpe na Kinshasa ebougeaka, pensez-vous réellement que single wana ebouge kini? Oyo ya biso ya Le Padre na biso ntina baboîte partout ezobeta. Olobi oyo ya biso ya Le Padre, so oyebi ke mosusu mpe elaka quelque part. Yo otuninga question, toyebi na ngai générique ya biso ya Le Padre ebeta partout na baboîte, ezobeta partout, ezobeta nzembo générique afika. So moto aboyongo, sekani kaka motema beseka, aza jaloux. Kinshasa mpena oyo ngai natya micro baladeka nde toza bo totemisa motu moko, totuna ye: est ce que oyebi danse ya baboss? Ve na ngai, signature ya motu wana facilité owanga nango, mais conscience owanganaka te. Comprendre, okotuna mutu: est ce que générique ya Le Padre ezobeta mpe ezobeta te? Akosia mpe sentiment na ye mosu, ezobeta te, mais ebeta po partout ezobeta, dans le monde ezobeta. Coupe toboka na biso Le Padre aza Jésus, yakataka te, oka te. Pourquoi? Yoyebi, yoyebi mpe Congo eyebi, yakataka te, aza nyonso, aza partout. Comprendre, omoni to boye toza na terrain milangi, faut ta botise mabende. Mais en fait, danse ya baboss wana eza déjà image ya moto oyo biso toyebi, c'est Kirikou qui réclame peut-être par rapport ya bacri na ye oyo na nsima botiki kopesa yango peut-être na bajudas Iscariote oyo baye nsima na ye, mais bakoki mpe te kopercer yango na façon peut-être ye alingaka abwakela yango. Mais Kirikou ba bosser te. Soki azalaki bosser, azalaki soda ti lelo, nakosa Ferre yango azala, aza limité. Soko so aza bosser te, Ferre azwaki ye ndenge nini? Seke Ferre epe azwaka babosser, ayebi kosala casting te? Non, Ferre azwaka babosser. Okozala mpe bosser, bazwi yo, mais na moment moko mi limité mpo ezalaka nango. Siko po ozala vrai soda, faut opersévérer, faut ozala ntina suka en point. Yo ntango bazwi yo, obwakaka, mais oza limité. Mais ntango alongwe na ye, aza libre olongwa, comprendre. Ntango oloba limité, ozotya limité comment? Limité comment? Parce que toyebi Kirikou na kati ya groupe ya Ferre Gola. Mais ntango aza limité, parce que aza na manque ya créativité. Po fait le padre apesaka ye chance, abwakaka, boyokaka ye abwakaka. Mais ntango abwaki, abwaka kutu, mais wana eza no mokie, ano na se makasi, comprendre. Ntango otya babercy, mwana aza wana, oye na bablaise créateur. En tout cas, bino moko, Kirikou abwaka place nini? Abwaka te. Ye mwa amoni kaka na place babengana nga awa, nga mona longwa wana, mikende ya déjà. Siko place ake mpe moto yango ake isakoli place ake wana, moto wana akoli. Akoli na nini? Oloba bien te, loba na obi akoli koma. Akoka su misiki te. Papa na sakoli mutungu, basakoli makasi, akoka su misiki te. Mutungu bana sakoli makasi, comprendre. Nde tina alia nguba te mpo eprovoke nga babouton mambo ebele na olia nguba te, mpo ano mabe ano mutu changer couleur, comprendre. Le padre aza misi, bakompara le padre na soi disant papa wana te. Kirikou, bon, papa wana ozofinga kaka le même papa, oyebi ke ye moto engage Ferre Gola. Nani? Oyoki? Oh, mais c'est normal, ntango engage mutu, seke oreconnaître aza bosser, oreconnaître aza bosser, engage mpe basina contrat, ezalaka contrat. Respecte yango. Pardon? Ferre arespecta contrat? Oui, arespecte yango. Respecta contrat. So arespecte ngo te, moto oyebisanga mpo ngai nayebi arespecta contrat. Selon ngai nde nayebi arespecta contrat. Bamarié ko divorcer, pourquoi pas Ferre Gola, le padre Jésus Nias? Bon, a respecté contrat, a respecté contrat te. Oyo ngai nayebi, a respecté contrat mpo ayemba bachan kuna. Alors lelo oyo mpe Kirikou akeka na même groupe oyo Ferre Gola azalaki kuna, akobenga mpe Ferre Gola collègue na ye. Et en plus, Kirikou epai ya Ferre atikala komata avion te. Kirikou epai ya Ferre abanda komata bamoto ndeti yo. Ndeti nga te. Kirikou epai ya Kofi Olomide amati déjà baavion, premier concert. Kirikou epai ya Ferre Gola, Kirikou epai ya Kofi Olomide plutôt, bapeyele ye car. Okomona te groupe wana eza na bonne santé. Est ce que opermettre na loba mpo ngaki na ndeko ya Kirikou na lela obe avanda wapi? Obiki avant na wenza baluba, soki okotisa pene, ata kiti ya plastique eza te, avant na tapis. Yo ovanda wapi? Nga va na Bandal, nga futaka trois chambres, salon, salle de bain. Naluka ku mwana mosala, mais tisiko bamwana te. Est ce que tokokanga caméra te, tokende yango kaka botie na palais? Oui, so akangi siko, tokende trois chambres, salon, salle de bain. Te, tokende kaka. Normalement so oui, tokei. Merci beaucoup. Mais eza mosika, opasa te bakolo. Mama, papa. Mais eza mosika, opasa te. Nalobi boye, omo ntango osala émission na ngai, faut se préparer na makambo tout. Te, normal. Normalement, Nga nalobi na yo boye. Normalement. Eh? Ouais. Au moins soko plaisir émission oyo. Eh. Ozoseka à l'aise. Naza très à l'aise. Pas de voyons, très à l'aise. Sarah Ramazani. Ah, non. Alors, okopermettre nga Eh. tokende Oui, si chez yo. Toleka. Kolakisa biso epai ya bato te. Te, chez nga place na futelaka. Place non, non, chez nga place na futelaka. Chez nga. Ndako ya Il y a trois chambres, salon, salle de bain, naluka mwa mosala. tokei. Toke, to to mo. Merci beaucoup. Za leste, yaka nano, yokota. Za na mission. Tokei. Alors bato baolanda biso, ngai motema na ngai nango banki te oyo na bano garde bamakambo, kobombaka bamakambo, tout consort. Bamise na biso bamakambo to oyo balobaka, bon, nayebi te, nga vraiment nayebi te quoi. So nalobi onga mutu mabe so ndeni, vraiment, bon, nayebi te, nayebi te. Alors Adeba, na bato baolanda biso, mpo na miziki na biso etambola bien, mpo na miziki na biso etambola bien, il faut tokende yango kaka na genre ya bapolémique, ya kofinga, ya koblesser, ya koinsulter, c'est ça nde mpona komona ke oza grand? Non, polémique ezalaka na moto abanda mabe nde tobengaka polémique. Soki nga nayebi, bon, nasala mosala na nga na voie normale, mosala na ngai eyeke bien. Ntango yo oprovoquer ngai te, ngai na otumolo pourquoi? Mais ntango yo oprovoquer ngai, na okɔtaka na polémique mpo otoucher nga, ocomprendre? Mpo ndeti ngai na boye, nga so moto afingi Ferre, degré okofingamela, nayebi si yo ozwa mpo nga afingaka nga. So moto afingi Ferre, na ofinga yo, ata nayebi yo, na odémarrer, mpo ngai alia mbongo Ferre, blague te, oyo comprendre? Bon, ngai mpe na ndenge ya mabe te, omoni nga baémission na nga, ngai nabombaka na nga makambo te. Ngai mpe nde naza boye, motema na ngai eza banki te oyo na bano garde bamakambo. Fe Kiriku alobi na biso ke non, départ na ye epai ya Ferre Gola ezalaki bando welela badanseuse bango mibale, bando baye bamoshoro, tout consort. Nayebi te so ezalaki mpena bongo. Mais question na otuni ngai nanga mo esekisi ngai. Kiriku, bakiriku bawela badanseuse na ye na Le Padre, plus jamais, jusqu'à la mort, ekosimba te ti mokili ekufa, comprendre? Mpo ano trop sale, Kiriku ano trop sale, alata ano bien te, avant ano place ya mabe, comprendre? Ferre Gola azalaka patron na ye mpe silo, azalaka patron na ye mpo Ferre akamba bafuta ye ti lelo, malgré tout place aza, Ferre ofuta ye kaka masi eloko te. Pano awa. Non, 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 opa na ngai, tokomi, tokoma te pa apa na ngai te, tokoma, tokoma te, opa na ngai te, opa na ngai te. Tokoma, je pense. Merci beaucoup. Alors Adeba, na lelo oyo na musique na biso, okotangela nga trois artistes ya mboka oyo baoreprésente mboka vraiment libanda, couleur ya mboka, o grand artiste, bagrand trois. Awa na Congo, bon, ya liboso no, ya liboso no Ferre Le Padre. Ya mibale no Innocent, Innocent, on comprend, Innocent. Après Innocent, Bébé Chanda, po Bébé Chanda aza grand, abeta Bébé Riko ecartonna. Nalobi le mikolo oyo. Ah, mikolo oyo, ah, mikolo oyo, Le Padre. À part Le Padre, eh, eh, arrête ces bêtises, hein, arrête ces bêtises. À part Le Padre, Innocent, à part Innocent, esali moko moko nani nakotya nani, ah, ah. Papa Chéri, hein, JB Mpiana, hein, Papa Chéri, moto pamba, hein, wana mpena nalingaki mpe makasi, hein. En tout cas, après Ferre ezalaka ye, après Ferre mpena premier arashi Mpiana. Ok, merci beaucoup. Alors na bato oyo Donc parler, parler yango oyo, parler yango oyo, mais moto atika éclat, akangi parcelle. Parler yango oyo, mais bakangi moto atikila éclat, akangi parler wa, il faut sombo sombo zwa ntina likolo. Eza baappartement, mais nga soki na trois chambre esango na kati, so témoin na nga maître Kenzo azalaki yango, expliquer bino oyo eza flat ya mama Moniki na nganda lona, mais nga avanda na kati, nafutelaka, c'est trop cher, hein? C'est trop cher. Yo ndako na yo na wakangi kalena. Mais mutu te dans sa sidel a déplacé bien, faut so préavis, faut longa mosala lobi. Comment nga kolo ndeko na sikilo clé mokangi no ke a respecter nga te, n'importe quoi. Merci beaucoup. Alors na bato baolanda biso, na bato baolanda biso, hein, parce que tokóma vraiment sikoyo na suka, ozo comprendre? Na bato baolanda biso, eza mpe na baartiste ya congolais oyo ya mboka na biso, so otali oki mpe kando obi kasala boulot bien te? Oui, bazako, oui. Osala biso plaisir, otala na biso misato. Oyo pena mosala bien, toki mpena kando obi ayemba bien te, abetaka bien te, ayebi osala mosala te. Bon, ndeti ya liboso na kotanga, ayembaka bien te, abetaka bien te, ndeti nani na liboso na kotanga? Bon, naoboya nde, naoboya nde mpona polémique. Naboya nde mpo na polémique, mais Yo, ntango ozoloba awa, makambo nyonso oloba, oyebi teke eza polémique? Oui, nayebi eza polémique. Sikoyo yo ozoboya, ntango ozoboya pole, mais yo baye porte porte yango. Te, ye omoni sikoyo, omoni sikoyo oti yo. N'importe quoi, n'importe quoi. Tokokota. Te, ye aza loka, aza voisin na nga, ye aza voisin na ngai. Excusez, pardon, s'il te plaît, ye aza voisin na nga, vraiment, excusez, trop de vitesse. Ye aza voisin. Bon, na trois musiciens wana oyo oyebisi nga basalaka musique na bango bien te wana, ya liboso oyo nga nayebi, artiste Ebendo velanga. Artiste Obendo asalaka mosala bien te, mais faut multiplier travail, akoma velanga. Bendo ayebi mamono abi artiste Bendo, multiplier travail, esimba. Jino velanga, Jino Bose, leve nguza chile ya mama Bose. Jino Caporich? Te, Jino oyo ya se Jino mal à l'aise, Jino petit frère ya leve nguza chile, pas musicien, mais abose, esimba, abose po kisi. Omoni kisi ya travail, pardon, omoni kisi ya musique ezalaka répétition. Kisi yango kaka complément, il faut bosser na odiki na vie yango eya, yango kaka bacomprimé ya. Merci beaucoup. Alors na ndenge ya mabe te, hein? Na ndenge, hein? Na ndenge ya mabe te, na ndenge ya mabe te, tongi chite na biso. Mais faut bayeba yango, yango baopanzapanza bango basango. Omoni bino, omoni bino baopanzapanza bino basango mpo boyeba eloko bosala te. Bokeba, oyo ezali ya deba yo Nzambe abandeli aigle transparent, lumière ya baa basi mabe na moto abanda mabe en point. Soki okei nanga bien, okende bien, mais soki otengami, en tout cas mpo badema yango, nakoki na cyber, na nsima ordinateur no kaka boyemba mo ezobima baorumiso te en point. Mais boza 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 mayele mpo baopanzapanza bino basango. Sikoyo ngai Na banzi oyoki, na banzi oyoki. Nalingi nalukela mpena vraie offre na ndenge ya mabe te. Moketonga, oyebi Moketonga? Moketonga Lacoste. My foudre. Ah, Lacoste, nayebi ko. Ese oyebi kaka okende États-Unis? Pardon? Ese oyebi kaka okende États-Unis? Ese oyebi yango mobeta ya ba DV? Est ce que oyebi? Ba DV bango mobeta yango ya ba DV, babeti mpe DV, baki États-Unis, ese oyebi? Est ce que oyebi kaka okende États-Unis? Bon, wana je ne sais pas, nayebi te, faut osala ba recherche mpo mutu oyebisi nga. Aokende États-Unis na groupe mobimba, ape na posa porte parole moko boye, bakenda ye yango wana. Soki olinga, ngai nakotisa kombo na yo. Lacoste aokende États-Unis, aoluka porte parole mpo yo ozwa kombo nango, okotisa kuna mpona akende mino oke te. Pourquoi? Non, nga aza pas nga Ferre na hollandais partout jusqu'à la mort, ata na pasi, ata na bisengo, naza na le padre. Mpo nga moto abongisa vie. Kanga, kanga date ya lelo. Lelo toa mardi. Omoni émission, bomonta yango bien, ezala machine mpena calmement, comprendre. Pour tes formations, nga moto abongisa nga eza Ferre mpe eza bongo. Na miniti oza na ya obonga te. Naza déjà obonga, mais na kobonga eza na deux sens, tu sais, parce que en parce que en parce que ça peut en français, j'ai mes petits enfants comme moi, elle, bon, moi il est gros, comprendre. Omoni, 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 omoni koseka na sourire, o comprendre, tu sais, koseka na sourire euta na monoko moko, mais saka deux rôles différents. Mpo koseka eza eloko mosusu, sourire mpe eza eloko mosusu. Ngai sikoyo le padre naa na nga, yo nde moto obongisa nga mpe eza bongo, ayebi en bana poto bozala bino kame mpo naoya mpe kaka mi te poto, naoya poto kaka loto ya mardi, lobi mercredi ti vendredi naoza na France. Nga naoza na France ti vendredi, naoza na France. Vendredi ya wapi? Ah olo mardi, lobi mercredi, jeudi, vendredi naoza na France. Naoya wana, naovaa na sa point tour Eiffel wana. Naoza passeport? Na nga naa na passeport te, mina na visa. Passeport eza te, mina na visa. Koma yo koza na passeport te, boza na visa? Na bien, omoni biso bakino ebele, eloko eboma biso eza si na complexe. Mpona oke poto, faut ozalaka na passeport. Bon, bandoki bakende na poto ndeni aza na ni passeport, ni kokende aéroport make poto po ani? Miso wa ndoki. Nga aza ndoki te, mais nga na okende poto na le padre moto amema nga. Na passeport te, mais carte ya mapa ma biso atikala yango, mapa ezali, comprendre, mais na biso carte na mapa mpe na okokende mpe aéroport, baintervention mpe. Na lelo nalobi mpo bokomona vie Sankara, komona yango ya lelo, olobi te. Oh, nabi Sankara mpa na ngai aza eloko te. Sankara, omoni Sankara, so okute noyebi se gel moko na bande esiki na deba na makasi. Kasi kindoki te. Kindo bo aya na nini? Sankara, Sankara na eloko te. Yo oza nani? Nga me ndako na ngai yango alakisi. Ozoboya tokota, pourquoi? Boso okoti, okufi na chien moko na kati. Omoni mbwa na yo, obima te. Votre chien, tu es méchante, le chien, tu es méchante. Mbwa na ngai na so omoni, okosupporte, aza méchante makasi. Aya masa na ngai Luizo Bateko ayebi, Luizo Bateko ayebi Adebayo, Adebayo soda Bobi mpe ayebi ya masa na. Merci beaucoup. Je rappelle, nayambi groupe ya Ferre Gola. Porte-parole de Ferre Gola. Mais numéro ya téléphone apesi te, si te mpe okobosana. Je rappelle et je pèse bien mes mots, porte-parole de Ferre Gola. Na banzi oyoki. Merci beaucoup. Na banzi oyoki. Alors bato bana posa ba contacter. En tout cas, bana France, bana Belgique, bana Canada, batutu bana posa ofinga nga de bayor. So na posa manquer nga, numéro na nga ezali 243 089 25 89 083. 089 25 89 083. Soki ofingi na yo ngai, bo réponse na opesela yo na suka, oko regretter mbala sima obenga nga su te. Soki na nga bien, vraiment tokeno bien, mais soki odéborde, en tout cas, ça me parce que je suis menacé par Christ, parce que naza trop choquant, comprendre. Ve na nga jeje ayebi, ve na nga jeje na bandel sinkini, moto ogere pekombe, comprendre. Bo mpe azali bo garçon masala nga bo na bloki wana. Bato bako retenir nini émission? Na émission, bato baretenir kaka, omoni, koretenir yango eza te tokobeta bale to to baretenir, non, eza baretenir toloba bolanda émission na osepela na baconseil bopesa ndenge balobaka. Ba retenir nini émission, makambo tout oyo olobi? Bon, yo retenir ka, omoni, émission nde tosali oyo ya malamu, bozwa ya mabe bobwaka, emprendre ya malamu, bozwa ya mabe bobwaka, boretenir ya bien, ya mabe bobwaka, c'est ça. Merci beaucoup. Merci. Merci. Non, ça va aller, ça dérange pas, je suis là, tokozonga nzela moko, allez, sourire. Merci beaucoup. Merci na bato tout balandi Juvenal Kibala. Non, ça va aller, ça dérange pas. Mais quand même, vous êtes à l'aise, hein? Nga, mais nga azalaka à l'aise. Te, na bino émission na ngai. Très à l'aise, très à... mais na pression makasi, nasalanga bémission, nasalanga bémission ba internet mwa mystique, oza baquestion moko eza mpena, eza mpena vacuum, osanti mpena otuni mutu question, mais faut mutu ebeta, so obeti te, mais ke même so oba n'importe quoi. En tout cas, naza très à l'aise, yo mpo oza très à l'aise, mais na invité na feti nanga nga naobala ti naobala kala mingi te, vraiment naobala kala mingi te. En tout cas, napesi madame na po madame oyo naobala oyo ya mibale, mpo ya liboso akufaki, nakufeli madame, mais madame oyo atangisaka na mamelo, madame nango atangisaka na mamelo, akufaki, mais naobala sikoyo ya mibale. Kombo na ye s'appelle en français en mensonge de Mélanie. Tu es mirobolant, toi, tu es catarvé, tu es musclé. En tout cas, rumela te, ezala mais Fiston Baptiste Nzuki, leader ya pembe, bana figi des stars, ve na ngai honorable Patrick Muyaya, honorable Claude Besongo, maître avocat Koko Kayodi Misambu, nabosani te ser na nga, ser na nga, ser na nga Raymond, ser na nga Raymond na France, mamani mamani motema ya honorable Claude Besongo. Merci. Merci. Merci beaucoup na bato tout balandi biso. Donc tokomi vraiment na suka. Confiance bozalaka nango toujours chez tonton de la presse, garçon bizarre Juvenal Kibala sur Elengi ya Congo TV. Donc c'était Adebayor Bomesana kombo, vraiment Adebayor, Adebayor ekosala pe bien numéro na ya pesi yango wana. Nous disons merci à vous tous qui étaient branchés à travers le monde, bato tout balanda biso, bato balanda. Ba ba bazui pe na tana bango. Merci à Nick Josué Kakoudju, un frère de tous les Katangais depuis Canada. Nous disons merci beaucoup à Préfimate 001 code mondial et pourquoi pas aussi à celui qu'on appelle Adèle Djoko. Djoko Bagoudanze, la femme qui contrôle tous les dossiers des tontons de la presse Juvénal Kibala. Nous disons merci à toi Solange Sompa depuis quelque part. Un grand merci énormément mon vieux Bob Kinziondo. Donc bano telemisa likolo na ozelaka toujours. Nous disons merci aussi à celui qu'on appelle Pucha Emmanuela, maire Isbaka. Merci à mon caméraman Nicolas Osombia et à Tracy Mbelenga Pro, la même magique. Donc, Binotou Oyanga, Juvenal vous aime beaucoup. Donc, Yves Malouye Bimasolo, Oyo, Bateki Ndoki, Basomi Nganga, Basale Lorote, avec les Nababa Baolia na Butu Kureke. Non, non, oyebisa mingaki Kureke. Devoir à domicile. Koboya satana ya kala te mpona angelu ya sika oyo ozwi oyebisa ye na ye te, okoluka baproblème. Boya Juvenal, okobeze bembe boucle. Nde tozolokota papier elenge ya Congo, Glodidi asika la mignonne, hey! La mignonne, hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela Tracy Mbelenga.